Bilili biye bizali ya 2011 kasi o'mokolo mwa mposo le 22 mai 2021 bavandi ya Goma bazali komona moto mpe koyoka solo makasi ya bizika kowuta na volcan Nyiragongo eye ezali na sud ya engumba pene na lac Kivu, elobi AFP. Bisanza ya moto nanu bibimi te, mabele mpe maningani nanu te. Bato bakangaki mbangu mbangu biloko na bango mpe bazongaki na lombango na bandako na bango. Mapata makomi motane mpe solo ya soufre ezali makasi. Tozali komona moto ya monene kobima na ngomba, kasi mabele maningani te mpe elelo ebeti te kino sika, elobi na AFP mwasi moko avandaka na Goma na nzela ya telefone portable na ye. Lotiliki lokatamaki na Goma mpe bato mingi bamonanaki kokende na ndelo ya Rwanda na motuka to na makolo, mingimingi kati na libota. Kino sika, Observatoire volcanique ya Goma elobi nanu eloko te.